toza premier ya ko critiquer, toza premier ya ko juger, toza premier ya ko ba ngana bango toto ngana kenda na ndako na bango te so batuni okenda na monte pone biso na bango toza relation monte bango baza ba pagano kezaka na batu moko boye baza na coloration moko boye defo bateya Bible eyebisi biso epesi biso ba qualité ya mutu akoki koteya na mutu akoki koteya te. Alléluia. Soki tambolo barake na ndako ba paye bokende te to na ndako ba ya bonami tcha na place nanga o te ye mama pasteur mobile naza musicien na ndako na moto okende te bango baza ba ndoki bango baza ba satana tozana ka pona koloba yako ye pe susu nanya teya est-ce que yako iko teya te. Karine les pria que du bonheur soit béni. Check, c'est pas pareil. Bango kutu bayebi nzambe te lelo toko yeba na yo mto zwa décision wana ya osaka samia miso batuke te ngana bango toyoka na te ngana kolia na bango sani moko te parce que bango baza ba pagade lelo toko yeba yeba zo teya nana website teya est-ce que ça pasteur est-ce que ça serviteur est-ce que ça servante lelo toko yeba soki ezaka na ba pasteur ndefo bateya soki ezaka na ba prophète ndefo bateya soki ezaka na batu moko boye baza na coloration moko boye ndefo bateya. Bible eyebisi biso epesi biso ba qualité ya mutu akoki koteya na mutu akoki koteya te. Alléluia. Soki bo sepe na thème wana bo tchelanga ba j'aime to betela nzambe maboko lelo toko découvrir parce que balobi mon peuple périt faute de connaissance. Alléluia. Et puis balobi sous la Bible balobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Bandonanga to koma coincé pour te yebi vérité te. Bana nzambe mingi ba koma coincé pour ba yebi vérité te. Mais vérité za na kati ya liloba. Vérité za na maloba ba sali nzambe te. Vérité za na liloba na munoko na ngai te. Vérité za na maloba ba savant te ba to ba benga mi ba sage te. Mais vérité eza na kati ya liloba na nzambe. Parce que bato o bazo benga ba sage, bato bazo benga ba intelligent. En dehors ya parole de Dieu, baza na bango sage te. Baza pe intelligent te. Intelligent c'est to sagesse eza na kati ya liloba na nzambe. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Vérité en la parole de Dieu. Le Seigneur il va rendre biso libre. Biso batoto le la pa pamba ngaye baboyi koyoka ngaye balobinga na kokote ya te ngakutu tango zo bakeo mapata kokote ya te ndena momande na te akasuma kasi. Parce que na yebi vérité, na découvrir vérité na kat na Bible, na découvrir ba qualité o ezo permettre nga na te ya liba nzambe yango na sala kango na ko évangéliser za nini. Tango pesi témoignage ata ya misala malamu oyo basala nzambe bazo sala. Combien na kat na biso toki même ko étouffer ba grâce ya baninga basala nzambe. Mutu zo ko yako tuna yo est-ce que mama siga za pela mosala nzambe ndonanga oyebi na okena za mosala nzambe oyebi na okena te ka liloba oyebi na okena za pe intercesseuse mais par compétition o wangani oboyi ko témoigner makambo oyo nzamba sala rapé pa mama Sylvie olobi kokena okuna te kuna assemblée la nzamba lokuta mobile na yesi mobile musicien elo ngo okende kozwa kuna. Alléluia. Amen. Eza bongote ko évangéliser d'abord on va comprendre awa ko témoigner ko tato la bolamu oyo nzamba zo sala même à travers basali na ye yango eza côté ya pourtant on peut témoignage ya mosala nzambe oyo yo yebi ke nzambe peza itizaka pe bato baza na problème baza na malade bako kene pe kuna pe ba omona pe loboko nzambe otei. Alléluia. Yo bazo bako yebi nzambe te yo bazo peut-être que okoki côté ya te mais il fait kaka au rendre témoignage ya mosala nzambe mo oyo yebi ke nzamba saela kaye pe mutu azaki malade akei pe komona ye eza pe abiki. Alléluia. Oh nzamba za bien. Combien tozo ndima mate combien tozo boya na entre biso ye peza za na nzambe te ye peza za na nzambe te boya za na nzambe te yo za na nzambe nini ozo sala. Alléluia. Parce que na ndimi na ngaka sinaza na nzambe te mais du moins nazo lobela Jésus Christ. Ngai oyo naza na nzambe te soit disant mais nazo te ya Jésus nazo tato la bola moi Jésus bon bato bazo ke bango baza na nzambe. Alléluia. Donc ce que tout le monde moutou quand même azoté de la part à Nzambe, c'est que Azali revêtit la puissance. C'est que à comprendre qui est Jésus dans sa vie, à comprendre nini o Nzamba sana bo moinaye, azana tangoute azela ba pesa e ordre pour abanda ko témoigner Jésus qui de Nazareth. Alléluia. Amen. Oh Nzambe na biso azali bien. Nani akoki ko gagner ba âme, nani akoki ko gagner ba âme te.
Mutu nyonso oya simbami na Saint-Esprit, mutu nyonso oya mona bola mwanzambe na bomo na ye akoki ko gagner ba âme, ko gagner ba âme ezani. Ezanga ko témoigner Jésus-Christ et bando nanga ngapena nazara na problème, en tout cas na sambela kanzambe, na mona nzamba sailanga, na likambo yo poza nango, lukaka kanzambe, karamaka na nzambe. Ezape ko teya, ko évangéliser. Mutu so ko za na passe na ye. Na likambu na ye ayeba kite ke faki luke yo nzambe metango yo bendiye ke na likambu oyo za nango luke yo nzambe bando nanga oteyi pe o gagner âme. Alléluia. Tango po ebisi mutu wana ndo nanga ndongo vandi boye eza na prophète moko eza na pasteur mo na yebi nzamba sela makasi na likambu na oso okeyi ko mona ye akosambela yo nzambe okomona clair ndo nanga oteyi. Alléluia. Amen. Mais sikoyo mutu oya kolobela Jésus Christ mutu oya kolobake boya bo sambela nzambe to bokele ko sambela nzambe ezali mutu oyo ayebi réellement nzamba za nani pe ayebi nini oyo nzamba salaka na bomo ya bato nde wana koteya. Haleluya. Oh nzamba za malamu bando nanga nzambe na biso aza bien. Tous na batoko ba oh bango baza ba païen bango baza ba païen na kolia na bango te boy mais toza ko luka pe kaka influence ya ba païen wana. Combien na kate l'église de l'eau baza ko inviter ka bato to bengi ba païen poni to inviter bango parce que to yebi ke mutu wana za influence ke soki ya une église nanga bato balandaka ye bakomona ye asambela rapa nanga alors omemelanga bato siko mutu na oto bengi aza païen ayebi o bato na kate l'église pona nini olobi te ke oh non bino lokola boyena musicien oyo moyebo kota na église na ngezate ou bien lokola yaza musicien lokola yaza politicien lokola yaza soki nani oyo tozomona kaza païen mais to benga ya na kati église to benga bango ba na kati église po to yebi ke na nzela na bango influence na bango ko memela so na kati église. Amen. Mais sikoyo toza na taïbosa ba nga na liaka na bango te nga na sangana na bango te mais na l'église toza ko inviter bango pour la nini pour influence na bango sikoyo na nzela influence na bango ezali nini baza ko évangéliser sikoyo tolobaka te ke pour la nini o na ko benga ete po za pasteur te na ko benga ete po za mosali ya nzambe te mais toza ko benga ye par rapport ya succès na ye par rapport ya renommée na ye par rapport ya grandeur na ye po na sima na ye aya na bato na église mais sikoyo tanga ye na bato na église bato wana sikoyo tant mosusu ba chrétien o ba yaka tongo midi poka na kati l'église ba memaka ta ebele ya bato wana te mais bato tozo benga ba païen bango nde bazoya ko tondisa so bato na kati l'église sikoyo nanga muto naza chrétienne nanga muto naza soki pasteur nanga muto na lobake na yebi nzambe nani amemi bato na kati l'église parce que ko évangéliser ezali ko mema pe bana na nzambe na kati l'église ko mema pe bana na nzambe basambela nzambe. Bato tozo benga ba païen mais toza ko utiliser ba influence na bango po to tondisa baba na biso na kati l'église. Bato tozo benga ba païen toza ko ndiba bo offrande tozo ndiba ba dîme na bango mais soki komi na point moko boye toza na pona ko tonga bango aza mwana satana ye pena za na nzambe te aza mwana nzambe te mais pourquoi bozui offrande na ye pourquoi bozui dîme na ye pourquoi bo inviter ye po aye na bilo bato na kati l'église parce que ça païen. Alléluia. Donc tous comprendre ko évangéliser ezana ba sorte belé. Mutu sa ko zane pasteur te mais ayebi nzambe. Abanga kanzambe. Pe a gagner ba âme ayebi na ba parce que ko évangéliser zali ko ramener peuple de Dieu au bazali banda ya nzambe ba na kati na nzambe. Alléluia. O aza mosali ya nzambe te. O ye penza za païen. Aza païen oui ton dimi. Mais pour église tonda pour bato ba yeba église na yo to pour bato ba yeba yo oza na besoin ya païen wana mais pourquoi tu critiquer la fin que non baza ba pagan parce que bango d'influence na bango ça que bato ba na kati église mutu mususu asambela na nzambe te ou bien que dans l'église te mais du fait que amoni leader na ye to mutu moko boye azali influent amoni na kati église akoba papa na ye église papa na sambela kuna ngapi na okene église wana aye une église wana pour frère en Christ c'était mtake ko gagner ye aye une église te pour parce que baki côté aye liloba mais aye une église parce que mutu moko bo nzamba utiliser na influence na ye amema ye na kati l'église ata te ye liloba na nzambe te mais du fait que aye une église tant on yebo so une église ayoki liloba oyo ko tuta ye atikali mais nana yaki na kati église mutu o bozo bakaza païen mais aza païen te ayebi nzambe ya wana ki l'église pe ko ya na une église influence na ye pe ekotisi bato na kati église. Alléluia.
Amen. Kaka na kovanda na bango te na liaka na bango te bango basambela kanzamba lokuta to sambela kanzamba lokuta mais badim na biso bambongo na biso eza les bienvenus pourquoi bambongo ba pa eza les bienvenus pourquoi badonanga mon peuple périt faute de connaissance mais badona tozuba ke baza ba païen baza na besoin yonanga tote ya bango po baya na kati l'église tozaka te bato kotonga ye penza na nzambe te ye penza avanga na ndima ya te yanga il faut na mobile na comme pasteur ba esi biso ke mwana nzambe nyoso ka fa benga ma pasteur mwana nzambe nyoso ka fa benga ma prophète ezali na ba façon ebele ba catégorie ebele ya kosaela nzambe mususu abenga masela nzambe azala pasteur te asomba kaka ba bible akabila bato mususu kaka alesa ne kaka bato mususu kaka akabila azosala l'évangélisation parce que ebele pe basimba la bible ndenga na simbi boy mais bakabaka te bayebi kolia na bato te mais mutu ateyaka te ndenga na azoteya boy azosala makambo wana sikoyo mutu abongo tobenga eza païen non Alléluia. Oh, nzamba za bien. Koyeba Jésus Christ pe ko tatole na miso batu yango ezali nde ko évangéliser ndonanga. To jijara kaka te na apparence parce que essayez ba mona na bona kati na biso ba manifestation ya Saint-Esprit. D'ailleurs un bon chrétien okoyi ko juger te muto mobit mako yebi nzambe okoyi ko condamner batu te okoyi ko sous-estimer batu te okoyi ko nasa mutu musapite ko yepenza abongwana te yepenza sasa muto ayebi nzambe à témoigner ma bête pour la mutu mususu surtout que mutu oyo yebite o vanda na ete mais yo bi ko za na nzambe okoyi ko ma be na ete okoyi ko pesa epé faux témoignage te que yepeza za na nzambe te que yepeza za mutu satana yo o yebi nzambe mozana pour ko pesa ba faux témoignage ko juger abatu sikoyo na mutu ayebi nzambe te na yo o lobi oyebi nzambe que yo za mwana nzambe nani sikoyo za frère mwana nzambe peut-être oyo azoteya te parce que yo ozo ba koyebi nzambe mozana pona ko juger pona ko ponaka ba catégorie ya bato c'est ba teya. Alléluia. Oh mon peuple périt faute de connaissance. Alléluia. Oh nzambe lola totangi nanu na Marc 5 ba verset na chaki totangi nanu na Marc 5 verset 19. Alléluia. Oh nzambe na biso aza bien. Badonanga mutu oya koki koteya azali mutu oyo aza d'abord sûr na sali na ye. Ye moko aza sûr que ayebi Jésus, ayamba Jésus comme Seigneur Sauveur. Pe aza sûr na makambu oyo nzambe asalela ye. Kozela te okoma pasteur, kozela te okoma prophète pour bana koteya. Ngai na teya ka parce que nazali sûr ya nzambe oyo. Non seulement parce que nous allons appeler, mais parce que nous avons Nzambe. Nous avons Jésus comme Seigneur Sauveur. Nous avons benga na ministère. Nous avons teya Nzambe. Nous avons Saint-Esprit à quitter la puissance des autres tangana teya. Combien bazo ba ke ba yebi Nzambe mais bazo teya te. Siko mutu o bozo ba ke akoki ko teya te mais ya zo teya na Nzambe. Siko soki nzamba lobi ki apona bato bakota lola nani akota lola. Mutu avandi kaka na kona eko jijara batu ya akoki ko teya te ya akoki ko teya te. To akokotsa mutu azala lola non badonanga côté eza ba façon belé cause la témoin Jésus Christ eza ba façon belé nazo lukana no verset moko awa totana na Matthieu 5 na 19 Matthieu 5 verset 19 Bible lobi c'est lui donc qui supprimera l'un de ses plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire de même sera appelé le plus petit dans le royaume des cieux. Mais c'est lui qui les observera et qui enseignera à les observer, celui-là sera appelé grand dans le royaume des cieux. Amen. Car je vous l'ai dit, si votre justice ne surpasse pas celle des scribes et des pharisiens, vous n'entrerez point dans le royaume des cieux. Alléluia. Bandeko, mutu o azoloba de la part de Dieu. Yo ananda zali grand na kati ya royaume des cieux. Zali teke mutu o avandwa na kaka pona ko jija ka ba qualité ya batu a koki ko te ate. Bando nanga. To
toza na droit ya ko témoigner moné na Nzambe kozela te okoma pasteur kozela te osa l'église moko songolo kozela te ozo ba instrument soki nini po ba koloba oyo bela Nzambe kozela te batu ba nommer yo pasteur to ba tia yo pasteur mais yo kote ya parce que yo moko za na assurance ya sali na yo oza na assurance ya Nzambe na yo oyebi bolamu ni oza ba saila yo ozali na capacité wana ya kokende même de porte en porte même ya kolobela batu ke Nzambe aza mokonzi. Amen. Tant de choses olobela batu ke Nzambe aza mokonzi ezali kote ya alléluia. Amen. Pe mutu oyo aza délivré akoki mpe kote ya azali na problème moko songolo ake na église moko to ake pa pasteur moko basambeli ya biki akoki mpe kote ya Jésus tokomona ngo na kati ya Bible alléluia. Amen. Bible de pesi biso ba qualité ya mutu akoki ko témoigner ezali batu te parce que batu bakoloba kaka kolandisama na ba sentiment na bango ndenge bango balingi batu bazalela mais Bible ezopesa biso ba critères selon Nzambe na lolenge tokoki koteya liloba totanga na Jean 5 te totanga na Jean 9 totanga histoire ya tozwana na Jean 4 verset 4 tokomona nani susu ateyaki parole bandonanga koteya yo moko yeba Nzambe zala sur na oyo Nzambe asali yo na oyo moni na bomoi na yo pe na oyo yo moko za nango convaincu pour na sali na yo alléluia oyo Nzambe aza bien totangi na Jean 4 plutôt na Jean 4 verset 4 Bible lobi comme il fallait qu'il passe par la Samarie il arriva dans une ville de Samarie nommée Sichar près du champ que Jacob avait donné à Joseph son fils. Là se trouvait le puits de Jacob. Jésus, fatigué du voyage, était assis au bord du puits. C'était environ la 6e heure. Une femme de Samarie vint puiser de l'eau. Jésus lui dit, donne-moi à boire. Alléluia. Amen. Car ses disciples étaient allés à la ville pour acheter de vivres. La femme samaritaine lui dit, comment toi qui es juif me demandes-tu à boire, à moi qui suis une femme samaritaine? Les juifs en effet n'ont pas de relation avec les samaritains. Jésus lui dit, et Jésus lui répondit, si tu connaissais les dons de Dieu qui est celui qui te dit, donne-moi à boire, tu lui aurais toi-même demandé à boire et il t'aurait donné de l'eau vive. Amen. Seigneur, lui dit la femme, tu n'as rien pour puiser et le puits est profond. D'où aurait-il donc cette eau vive? Est-il plus grand que notre père Jacob qui nous a donné ces puits et qui en a bu lui-même ainsi que ses fils et ses troupeaux? Jésus lui répondit, quiconque boit de cette eau aura encore soif. Amen. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif. Et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. La femme lui dit, Seigneur, donne-moi cette eau, afin que je n'ai plus soif et que je ne vienne plus puiser ici. Va, lui dit Jésus, appelle ton mari et viens ici. La femme répondit, je n'ai point de mari. Jésus lui dit, tu as eu raison de dire, je n'ai point de mari. Car tu as eu 5 maris, et celui que tu as maintenant n'est pas ton mari. En cela tu as dit vrai. Seigneur, lui dit la femme, je vois que tu es prophète. Nos pères ont adoré sur cette montagne, et vous dites, vous, que le lieu où il faut adorer est à Jérusalem. Femme, lui dit Jésus, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorez le Père. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. La femme lui dit, je sais que le Messie doit venir, celui qu'on appelle Christ. Quand il sera venu, il nous annoncera toutes choses. Jésus lui dit, je le suis, moi qui te parle. Là-dessus, arrivèrent ses disciples qui furent étonnés de ce qu'il parlait avec une femme. Toutefois, aucun ne dit, que demande-t-il ou de quoi parle-t-il avec elle?
Alors la femme, ayant laissé sa cruche, s'en alla dans la ville et dit aux gens, venez voir un homme qui m'a dit tout ce que je fais. Ne serait-ce point le Christ? Il sortit de la ville et il vint vers lui. Tobete lanzambe maboko makasi. Nani akoki koteya, nani akoki koteya te. Biso batoto mona atoza ba santu koleka. Toza na kaka ya koki koteya te, nana koki koteya te, na liaka na yete, na koki kolia na yete, na ndako na baona kenda te, po ba baza ba pagano. Ndoko nanga, mon peuple périt faute de connaissance. Ba yesi biso awa Jésus-Christ de Nazareth, kama ndenga tambola wana. Ba disciple na ye ba kenda ki koluka biloko kolia parce que biloko esilaki. Jésus-Christ a okipo sa mai ake na pui wana kokuta mwana mwasi moko azotoka mai. Jésus-Christ est mwana Nzambe. Jésus-Christ est moko le véritable prophète. Jésus-Christ est moko Nzambe. Ayebaki bien ke mwana mwasi azaki ndumba. Ayebaki bien ke mwana mwasi azaki mo Samaria. Ayebaki ke mwana mwasi azaki mutu mabe païenne. Mais Jésus-Christ est mwana Nzambe. Ayoki po sa mai. Est-ce que Bible ici biso que Jésus-Christ atika ki mwana mwasi wana akena koluka bato bayeba ki ye? Akena pa mwana mwasi wana alobi femme pesanga mai na mela. Jésus akena ko senga mwana mwasi wana mai po mela parce que azalaki na objectif. Objectif ezalaki ke mwana mwasi wana ayeba Nzambe. Alobaki te ke ona ko senga mwana mwasi wana mai te parce que aza samaritain, parce que aza mopagan. Parce que Jésus ayebaki ke mwana mwasi wana mobali oyo atikaki na ndako azali mobali na ete. Jésus-Christ a qui état spirituel, pe état civil et moi siwana. Ake asenga ki ema ya komela. Aloba ki te ko nga na Jésus, il faut na pona ba kopesa nga mai. Alobi na moi sona pesa nga mai. Moi sona yemo kaka alobi oh. Alobi me yo na biso na bino toyoka na te komo ko se nga mai. Jésus-Christ a sori na moi sona. Alobi na ye pesa nga mai na mela. Moi, sona badi ko discuter. Jésus a lobi, soko yeba ki mutu azo senga yo mai, okai ko discuter même pas. Amen. Siko yo, tellement Jésus-Christ azwa ki sona mwana mwasi wana, makambo bade ko bela mwana mwasi wana ezalaki ba vérité, mwana mwasi wana, moyi wa Nzambe ezalaki na kati ya Jésus-Christ et convaincre ye. Alobi est-ce que ça prophète otokaki ta ko ya? Parce que Jésus tina suka ngwa yebisi alobi, kende ko bengela nga mobali na yo. Moi si wana amona ki molimo Nzambe na kati ya Jésus donanga akwepe koloba ou bien nazana mobile te bien nazana mobile mais le quoi puissance à Saint-Esprit ezaki na kati ya Jésus-Christ de Nazareth mwana moi si wana mbala moko a céder puissance à Saint-Esprit et lobi si est vérité et lobi te nazana mobile te alléluia amen ezaki puissance à Saint-Esprit ezaki na kati ya Jésus. Et de convaincre qui moi soit du péché parce que c'est le Saint-Esprit qui nous convainc du péché. Moi soit nazaki devant mon tour azaki rempli na Saint-Esprit. Azaki convaincu que azaki devant un véritable prophète. Azaki convaincu que azaki devant moi Nzambe. Balobi tellement le mec ba fait. Ce qu'on ba disciple ba outé ko luka biloka ko ya kolia. Ba ye ba kuti Jésus-Christ azo swana moi swana parce que moi swana na mboka na ye azaki déjà na réputation ya mabe. Batu bayebi kazaki samaritain, bayebi kazaki païen, bayebi kazaki nduma do mo paganu, akoyi ko swana Jésus te. Mais ba disciple bayebi ba moni moi zo swana Jésus. Oye ba tout na pe Jésus. Yango Jésus, c'est que Yesu pengui, ozo swana moi se ndumba. Yesu moni ko sarabiso o mo biso to lu kabilo ko lia, ndento ko kuta ona moi se ndumba. Ba loba ki yango te ba vandi ba otaba na samu te ka babi ndeni Yesu. Parce que d'après les disciples, Jésus-Christ a quoi que soit moi soit té. Parce que moi soit déjà azalaki koni na ville ou azalaki mo pagan. Ce qu'on va disciples ba quand va bi oh ndeni ni Jésus-Christ na sa muteme azo soit moi soit ya ndumba. Ndengeni. Alléluia. Amen. Et ce que ba onka na mutu. Ce que zaki na moi na biso le loi. Yo po sola na mapata. Yo po sola na wera. Wera na siazando kite. O sola na ndeni. Mais ba disciple ba kamwe ka ba bindeni Jésus-Christ azo swana mwana mwasi oyo. Est-ce que Jésus-Christ ayebite ke mwana mwasi oyo aza mo pagano? Bandonanga Jésus-Christ ayeba ke mwana mwasi azaki ndumba. Jésus-Christ ayeba ke mwana mwasi azaki mo pagano. Jésus-Christ ayeba ke même mobali aza ndako mwasi azaki mobali na ete. Mais objectif à Jésus-Christ azaki ko gagner mwasi wana.
a torturé qui moi soit te eh le moi busika na ngai na kose ko ela nga maite non ku to asenga ke maya mela suko tango Jésus moi so na pesi Jésus Christ c'est mai abandi ko ka ba vérité ba lobi de Saint-Esprit o ezaki na kati ya Jésus boningo oyo Jésus Christ atalisa ki na mwana mwasi wana atalisa ki te ke ono ye azam samaritain nga na za juif Jésus Christ d'abord na ministère na azaki humble Jésus Christ abandé ko boya batute Jésus Christ abandé ko tuka batute Jésus Christ azaki ko pona batute objectif nezaki a gagner batu ba bika. Combien tozo ba ke toza ba na Nzambe combien tozo ba ke toza ba sala Nzambe mais tozo pona batu ko sola na bango tozo pona batu ya ko vanda na bango tozo pona batu ko lia na bango o ngala ko lia na bango te ngai na ko kena ndaku na bango te parce que baza ba pagan. Mais Jésus-Christ est moi dans Nzambe ayebaki ke moi sona zaki samaritain ba juif na ba samaritain relation ezalaki te. Alléluia. Amen. Mais objectif à Jésus-Christ c'est que moi na moi wana a découvrir que yende moi dans Nzambe. Pe na zala liso na bango moi na moi wana finalement ayeko découvrir que Jésus-Christ est zaki moi dans Nzambe que Jésus-Christ est zaki Nzambe. Balobi akwesi Krish. Muto atinda ki était atiki Krishna ya ko ya ke na mboka Jésus Christ abina ye kende ko bengela nga mobali na yo abinga na za mobali te tema Jésus Christ azaki rempli na Saint-Esprit moli mo santu et convainc moi sona ke azamu tamasumu awanga na habité na za mobali te tema Saint-Esprit azaki na kati ya Jésus et convainc moi sona kimi mbangu na mboka aki boya na moni mutwe na moni prophète moko alobelinga vinanga atobelinga makamnanga batu ebele balandaki mwasi wana baya komona Jésus Christ de Nazareth oyo alobelaki mwasi wana makambu na ye oyo apesaki mwasi wana ba prophétie badonanga ebela ba chrétien bazalaki pe na contre wana même ata bango moko ba disciple bakende ko luka bilo akoliati est-ce que to bakende ko luka bilo akolia bayelaki Jésus ba am bayelaki Jésus Christ batu bayaki na batu te bango ku bakambu babi o ndeni Jésus Christ azo swana mwasi o mupagani na moi na biso lelo na kuti pasteur sazo swana mwasi wana na kuti prophète na mwasi wana lisolo bango mibale c'est que prophète kaka kwei kaka combien tozo lopa kaka batu o bayebi Nzambe kaka bato tozo benga bana Nzambe il suffit ka kuta prophète na bango to pasteur na bango na mwasi moko lisolo na coin na kanga ki bango mibale bazo solo la mais boyebi te tam so azo gagner ye na façon mususu azo gagner ye azo te ye Bible te mais makabazo lo bana peut-être ko senga ke muto na bongwama évidemment pe le na kati église basala nzeba ko ben pidik oyo pe bazo karaba on a bana na bas na kati église bazali mais oyo pe bazo tel bana nzambe na kati solo bazali ba disciple ba lobi ye bas esu bo amte ba bi mais deni Jésus Christ biso ke ko lukabilo akolia deni su te ko kuta ina mwaso andumba ko azai mwaso andumba ba bi se ke Yesu kaka pengui. Alléluia. Amen. Mwaso wana tema yoka ki ba vérité ba lobi akwesi Krish akimba na David boya ko itala boya ko mona na kutena mutu moka lobelinga vinanga balobi batu ebele ba bimaki na mboka baye ko mona Jésus Christ baye ko yoka boye sanga siko mwasi wana soki totang na Bible awa badia zaki païenne azaki samaritaine mais ye mutakene ko benga ebele ya batu na influence na ye na oya yokaki na oya monaki. Objectif à Jésus Christ azaki mwasi wana a découvrir a yeba ke ye azaki Nzambe pe na sima na eta oya ko bika andima ke wana Jésus pe ke ko benga batu mutu akoma kaka dikubo ete mosala Nzambe il faut yo te ya ye yo mutu oyo oza na Nzambe yo mutu oyo lobi ke yo za mosantu mais te ya bato baza ba pagano ba ya pa Nzambe mais soki yo mo ko bisuko bao ya za mo pagano we na ko vanda na yete na ko lia na yete ndeko nanga babi mwasi wana tango ye moka découvrir vérité que mutu azali ko swana ezaki Jésus aki ko pesa sango na mboka balobi mwasi ngo pazaki koni influence na ye emebi susu batu ba ye babi deni mwasi oyo kaka deto yebeli ye awa butu na mibali ya batu kaka ye teto ke na kotana no Jésus oyo amoni influence ya mwasi wana ya mabe nde memi batu ba ya ko découvrir Jésus Christ de Nazareth. Mais Bible aussi sauté que ba chrétien
to ba disciple mbakene ko benga batu na mboka ezaki mwasi wana Mosamaria mutakene ko benga batu na mboka. Siko nani asali mosala nzambe nani a évangéliser na tawana mutakene ko évangéliser na mboka ezaki nani ezaki mwasi ya Mosamaria na lingala bakanza. Donc tozo comprendre que mutu oya koki koteya ezali mutu oyo andimi Yesu amoni Yesu na bomo na ye atatoli que Jésus Christ aza Seigneur ake koyebisa pe batu boya na yoki Jésus na moni Jésus kolobalanga. Mais biso tozaka wana ya koki koteya te ya koki koteya te mutu nyoso akoki koteya nzambe mutu oyo ayebi nzambe oyo ayamba Jésus Christ comme Seigneur sauveur na ye pe oyo amona loboko nzambe na bomo na ye aza na droit koteya ndo nanga. Maman, papa, yo yebi Jésus. Jésus a seulement ramené. Kozela te comme un pasteur. Kozela te ba comme ça yo prophète. O te ce qui na te na kondimanga, gaza pasteur ndo na po yo te ya. Oza besoin de la pasteur te. Oza na droit côté à parce que o yebi Jésus Christ comme Seigneur sauveur na yo. Pe molimo ya nzambe na kati na yo ezo pesa o makasi ya ko témoigner li lo ba nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Lelo toza ba hypocrite biso basali ya nzambe. Lelo to benga mi ba hypocrite biso ba probi to yebi nzambe. Toza ka pona ko juger ya côté ate. Mais bazo mona même ba manifestation ya Saint-Esprit na bomo na biso. Biso bato toza ba ke to yebi nzambe. Parce que ba manifestation ya bato ba yebi nzambe esengele moni sama. Mutu oya yebi nzambe, mutu oya bike yaza mosala na nzambe ndonanga. Bako kuta na kati na yo humilité. Na kati na biso toza brisé te, toza hautain, toza ba orgueilleux, toza na ba compétition, tozo ndimana te, tozo pesa na ba faux témoignage contre biso na biso. Siko torote ya batundeni. Parce que batunsu bazotana bana babi ye penza za pasteur. Ye pasteur na kutaki na mwasi na église. Yo pasteur to yo mama mosali ya nzambe, bazo kuto na ba frère to na ba sœur. Ato tei mutu ya panzamba ko yate mais mutu oyo azane mo pagano abanga o tozo benga kaza mo pagano peut-être azane pasteur te mais azo banga nzambe na kati na ye azana manifestation ya Saint-Esprit na bomo na ye mutu abongo so tei nzambe batu bako yoka mais mutu oyo bazo benga azana casquette à serviteur to à servant de Dieu mais na vie na ye ekobo na vie na ye lokuta na vie na ye orgueilleux aza brisé te mutu abongo ato tei ba amba ko yate. Alléluia. Bazana kaka bango bazaba satana na yo mutoza ko juger yo nde mwana satana. Parce que muto azote ya liloba, muto azo témoigner Jésus Christ, muto azo témoigner bolamu ya Yesu asali na bomo na ye. Siko yo okobenga ye kaza mwana satana pona nini? Okobenga ye mwana satana pona nini? Balobi muto aza orgueilleux, ye wana nde mwana satana. Mutu oyo azana nous briser te yo wana nde mwana satana. Mais mutu azo témoigner Jésus, mutu azo tanga bolamu nzambe na bomo na ye okobenga ye mwana satana par rapport à quoi? Okopekisa ya te ya pona nini? Parce que moi si ya Samaria oyo mutu atinda ki ake nokoteya na mboka ezaki te ezali kaka ye moko azalaki convaincu na puissance ya Saint-Esprit oyo accompagnaki Jésus elobeli ye ba vérité a comprendre ka bi oui nazali en face ya mwana nzambe ake ko témoigner. Alléluia. Amen. Oh Yesu. Pona toteya esenga na biso d'abord tozala briser. Mosala nzambe to mwana nzambe tozala briser. Po o mema influence bato ba ye pa nzambe. Nga mosala nzambe to tanga mafuta. Soki nazo mona orgueil na kati na yo. Non. Na okwa na ministère na ote. Parce que eloka liboso ekotesa ke mutu aza nzambe. Ezali d'abord humilité, bolingo. Mais yoza mwana nzambe, yoza mosala nzambe, oza na orgueil, oza hautain, oza na compétition na baninga, oza na ka kotonga ka ko kritika ka ko jijaka, ato ebisika koza mosala nzambe, otanga mafuta na ondima yote. Parce que ça ne loro moko te zo na kati na yo, ki oza mwana nzambe. Mais par contre mutu oya te akana ete, nazo mona makamalamu na kati na ina kondima ke yaza mwana nzambe. Balobi awa ko évangéliser atako kaba o eze évangélisation. Tout ça ka tout ça côté ya Bible to ko côté ya Bible to midi pourquoi. Mais nini bazo kuta na ba vie na biso. Nini bazo kuta na bandaku na biso. Na ndaku na ba baliaka. Na ndaku na ba melaka ta mai.
ozalaka koteaka bible ntongo midi pourquoi ba retraite air nyonso ba jeune air nyonso mais oyebi nde bapesaka bato fufu te oyebi nde batunaka mutu to kolia nini sikoyo mutu ateyaka na ye te ma aza na susi kame bato balia aza na susi kame bato bamela mai na ndako na ye yo sikoyo koloba ni ke mutu wana aza mopaganu o te non eza mpe na basi ya bapaster ebele baza brise te mais basi ya bamusicien basi ya bato tozobenga bapayen baza brise. Alléluia. Amen. Mutuzu akozala mwasi ya payen nde tolobaka mobali aza mopagano mais so okena ndako na ye otali akei obi o mais nga naza ya nzambe mais ye aza na nzambe te mais tala ndenge ayambinga. Donc koevangelize ezali na basorte ebele bakoyeba biso na misala na biso na façon na biso tozovandela na façon na biso tozoyamba bato na bandako na biso na façon tozozwa soin ya bato na considération. Moto mosusu aza na ye mosali ya nzambe te motali vi na ye moto mosusu otala ye oswaliza mobali na ye aza paye oui mais vi na ye na yo motu soi-disant oza mosali ya nzambe différence ezali par rapport à ma comportement, par rapport à ma lobanayo, par rapport à Israël, na on est vendé na yo. Suko mutabon so obina ye ate le banzambe yo ko lobanaye ke o arote ate. Alléluia. Nanya koki kote nanya koki kote ate. Côté ezaka li lobanzambe te, côté ezaka ka Bible te, to côté ape na zela misana na biso. To côté ape façon na biso ko vivre, ya on peut zali pe maté apona bato bazo mona biso. Mutu so koki ozayebi nzambe te mais atali kaka atoteya ki parole de Dieu te mais façon kaka oyambeli ye bien o témoigner bolamu moko boye ya nzambe asali abi ya solo ngapi na banaka kosala boye. Combien tozobimisa bana nzambe na kati na église na place okotisa bango na kati na église lelo bato tozobenga bapayen nde bango nde bazokotisa bato na kati na église mais bato bazwaki bango basantu bango nde bazobimisa bato na kati na église. Parce que soki natali bien mwana oyo fille oyo a servante ya Naman azaki pasteur te mais ye muta gagnaki kutu âme ya général pour akende komona prophète Élisée mazaki pasteur te mwana mwasi oyo mama oyo samaritaine oyo ye nde muta kende kopesa témoignage à Jésus na kati ya ville pour bato baya komona Jésus-Christ de Nazareth. Makambo tozo critiquer pa batu bango kutu bazo sala ngo pona bonheur ya Nzambe. Mais biso bato tobi ke toza ya Nzambe tote ya ka Bible tozo kwa ko gagner ba âme te tozo kwa ko sala bonamu te na miso batu au contraire na ba comportement na biso batu bazo boya ko sambela Nzambe atali kaka lobi nani oyo pasa mwana Nzambe batika biso to vanda combien bazo boya ko ya ko sambela pour ba comportement na biso combien bazo boya ko sambela Nzambe bazo kuta ekobo na kati na biso bazo kuta escroquerie na kati na biso bazo kuta ba compétition na kati na biso to robenga bato ba ko sambela ndeni mais tozana kaka bango ba kokote ate bango ba kokote ate bato oyo tozo ba ko kote ate bazo kuta bango bazo sa malamu oyo tozo ba ke bango nde ba ko kote tozo kuta bango bazo sa makamabe. Hallelujah. Oh nzamba za bien nanya koki kote ya nanya koki kote ate. Tant déjà nous avons pour nos critères, obi ye penza mobile na ye non mobile na satana. Yo mona qu'est-ce qu'on mobile na satana. Tant yo déjà zo ba ke mobile na satana, déjà yo ndo péché. Alléluia. Tant tozo me ba faux témoignage ya batu. Yo mosala Nzambe ozo me ma faux témoignage ya soi-disant moi na Nzambe mususu. Yo za serviteur, te oza servante te. Alléluia. Amen. Balobi esenga na biso toteya mutu akoyi koteya mutu aza brisé même ata obengai mosali ya Nzambe so oza brisé te koteya te